balanzi ya Congo Live. Boye malamu na emission ya vino tolobela mboka mokolo ya lelo toke kokundola nani tokundoli mwana mboka Serge Kindomba yende toponi mokolo mwa lelo pour que tokoka kobeta masolo au sujet de l'actualité et sans plus tarder ndeko Serge tokoleka directement na ko saluer ye mbote ndeko mbote mama Fallon de santé santé ali malamu penda mingi te. Pona nini te Kinshasa wa sogimbule beti na ebite ide ya kolonwa ya kundima kandidati ya Ngobila. Na lingomba politiki FCC ata kutubabike Kabila akamote malikundu pona bakongomani. Ti afandaka andi makandidati ya Ngobila. Na moto wa Kabila akana likanisi nini. Problemo utuali nango yango wana. Ti andima kandidati wana. Tala konsekansi nango sokimbule beti na Kinshasa. Esika kocha lokola yalite mama. Esukipe wana te. Ye moko Ngobila abomi kontrol parlementaire na Kinshasa kasute. Ensemble provincial ekufa basa kamosala te. Pona nini Ngobila azui kolektif na ya 30 depute. Oya futa kabango $2,000. Entre temps ensemble provincial et sali 5 mois yango. Li foot yalite. Auti kote ka terre moko ali ababenga kana. Tero babenga ka triomphal. Pona bandeko ba Hollanda biso ya Kinshasa. Outi boulevard Sendwe. Triomphal terre ya kana ba bandeko go beta ngembo. Masano ndenge na ndenge bandeko zalana ba manifestation go bila fandi na motema mabeo ya ali nango. Abite. Na kwe kolingate atako na konyoko la bango na kwa accompli mission na gina nguwa yumbi. Me na kwe kolingate keba na Kinshasa bala na kimia. Bazanga batere ya kobeta ndembo. Bazanga batere mema kosa ba kwazati. Ye wana ye na entreprise moko ba franse. Swa diza ba obi entreprise ango ba epo ba bongo la mai. Ba bongo la mai na Congo. Na Kinshasa na ebite soke ko manini motuno ya yo. Ale yango moni Ngobila lobi ale. On a besoin de la cause et à l'État. Allez, bonjour Yango. Nasima, Godem pour Yakosa Nini, Yemoko à Kanali Bengangobila, Yoko Tuna, Yéan et Lokwa Kokosa Ngobila. Ya Zangobili, c'est plus que même moi si Angobila. Yéan et Lokota Kokoloba. Nyon son Ngobila Lobakane, Zali, oui, amen. Soka Mekia et Bikeno, Lingomba et Ngobila, on a 30 députés, Bakoko, Bete Mokatakwai. Donc Yango Zomo à Kemakambo et Alike. Santé na biso ali malamu te. Po chaque jour to ali ko bunda. Me loko biso to sengyo to ali ko interpeller, to ali ko interpeller ba député provincial à IDPS. Ba ali 12 kuna na 4. Na niveau central to ali ko mona etumba onde ko Félix Tshisekedi ali ko bunda. Na sommet à l'état pour na changement. Mais malchance ali na ville à Kinshasa Ngobila ali contre volonté ou bien idée onde ko Félix Tshisekedi ali na yango. Ya zalo bena ide ya bakop na ya kuzwa misolo na ye. Yango twali ko konsyantize ba depute provincial ya IDPS. Bosu nga biso ete Ngobila to kwa isa yenzu. Alongwa na moto ya Kinshasa paske kotika Ngobila. Yali mal chance pona bakinwa. Kwa isa Ngobila na force nini paske lelo yo IDPS topika cheza vraiment na majorite parlementaire. Soki tozu 12. Oya IDPS bali na 4 ensemble provincial. Tango kozwa na bandeko mosusu bali na opposition. Bande comme on soupe bali wana na kati ya changement ba ibina bango te Ngobila en tout cas moto ça ne va pas ali na likanisi moko te bona Kinshasa yo zo mona moto ye moko aye okini bopeto après alongoli kini bopeto au lieu to mona ba action kini bopeto sur le terrain et tigalo be na ba banderole na ba panneau au moment so galanga nzembo zo beta ba tetala photo monene kini bopeto na tamboli lelo na mona faire gola ko beta conseil moko na mona tala panneau. Tala nini ya monene kuna na kwa kini bopeto. Ye moko Ngobila sanje atiki abomi kini bopeto na nivwa se. Ako misango na nivwa babanderol. Aya sanje seri moko ya kini suso oso kola kumina yo. Yango moni na kuseba na Kinshasa wabike Ngobila li espe na baproje ina seve. Don nano abandali kambote ako misango ho na suka. Ye ali inkarnasyon ya mayo Kabila bandeko sala. Po Kabila yebango loko Kabila bande bandela comme ça na suka ya kaka kingakati le reste tu ya Congo Kabila tikango inacheve ndenge moko pe na mission Ngobila enango po na ville Kinshasa. Mwanamboka Serge Kindomba tutika la kaka wana te consultation et sili kashi tout à l'heure na uti koyoka yo lobi que chef de l'état consulté batu mususu o epesi vraiment li baku to pe baka face à la population pourquoi o lobi li loba wana. Na lobi li loba wana parce que ndeko Félix Tshisekedi ali moto biso to yebi aloba yango to komisa nzambe te
tamusuba tomusuba bosani ya te po komi president maki moto yo ayebi pasi ya population ayebi nzala et puis ali kino yango moninga bakamel fageno Félix Tshisekedi ali muluba te Félix Tshisekedi ali mwana Kinshasa muluba ali mukuna soko zui lingala mukuna na ya Félix Tshisekedi osandike lingala wana keseni donc yango na pona kozonga na motuna na yo tango tolobi kazali nzambe te elingi koloba nini. Oui, bien sûr, à consulter Batomosusu. Mais na bato yé pas consulté wana. Bato wana mosusu, bao ba piya kimboka na kabilo bazali ebele na kati. Bato ba nyokoli biso. Bato vine mobimba. Na 18 ans ya kabila. Ba benga ka excellence. Lokola koti na chômage ya moyi na né. Bazo benga sou excellence té ba komi ko benga honorable. Oki mote ma pas ya binga na kweko tika misola Congo te. Esenge na sa nini na landa yango. Tango Félix a lancé consultation bango pe bayaki. Mais bango baye na fait de route ya population te fait de route o bango baye nango yali na sima na ngai j'ai 80 députés. Mais biso déjà to yebisa ki Félix Tshisekedi te fait de route ya population yali nini kobo sanate maloba ya papa le peuple d'abord ye kumbaki. Kobo sanate ke 18 ans kabila ba chinois na ba indien na ba libanais ba li konyoko la ba kongomani o basake pa batwana moto azo sala mingi melifute ali ya malonga te. Kobo sanate mama ya ndunda o abo chaka 4 par jour 200 francs comme épargne na ye mama wana ali na soif ye loko to bengi changement sikoyo changement yango. Soki le roi Fenea Pepe Ilunga, premier ministre actuel, à la Kisibi souhaite à Kokokate incarner vision de Ndeko Félix Tshisekedi, et Sengele te batouana bakouya. Mais Ndeko Félix, il faut que le premier ministre soit ou bien gouvernement akoya. Et Sengele Zala, gouvernement va incarner vision naye pour répondre à Makambo, to bengi le peuple d'abord. Mais il y a Motouya aussi, il y a bateau, il y a consultant qui. Tomonye te bateau, yo babonga na misola mboka. Lokwa ba constater mengele ba komi ko sepela. Ba bi komi pe tu na bango lisusu bazonga tobi te. Neko Félix Tshisekedi ko nomé ba tolokwa ba constater mengele. Ba tolokwa ba bati. Bali na matière siga ba ko pesa ba kongomani te. Bali na leçon te ba ko pesa biso. Soki bango ba koti na kati ya gouvernement, biso to ko pesa ba kongomani sege bo espérer ne loko moko te. Et là, quand malonga te ko bimana kati eloko oyo. Comprendre que bakoyi ko agir disusu na kombo ya roi ya kingaka tite. Soki bakoyi ko na lobi mama, yo na mone nde constater mbengela tindi ozai ko kote la motwana. Yo ko bakoyi constater, yo yebite ke nani a parrainé crime économique ko constater mbengela sa na kati FPI. Si ali kolono wa Joseph Kabila. Bango bali te ke bato baza bezo ba appartenir na Kabila, bango bali nini? Basaka politique ya libumu. Azola nde sika ma ezo chola. Ye ali na ena besoin de ko Félix Tshisekedi te. Ali obe na besoin ya nini? Fonction na ye. Babuka ki pe mibe kwa kingakati to mona ki amu. Ko buka mibe kwa kingakati bati abuki mibe ko pwa nini? Pwa kataki ko za ne bonga président senin. Ya senan. Soki Kabila pesa ke vice primatique ba comme ça ke président senan. Kabila ngaka ya. Nani? Ye bata ngaka ya. Bata ngaka ya te. Bali bato biso toko ko soutenir tege baya pembe na ndeko Félix Tshisekedi ya batulukwa ba Roger Lumbala ba Bazulo Longo bato wana nyonso tu tozo bisa ndeko Félix Tshisekedi sunga biso tinda bato wana na chômage solution oyo ko kozwa ezala na besoin ya peuple yo moko lo bagete na programme na yo moto akoza na centre ya makambo nyonso moto akoza na centre ya makambo nyonso to ali ba constater mbengele te. Bali ba criminel économique bango na babat o Kabila parena ba bénéficier na misola mboka o quand il s'agit ya makamba mboka mama to sa ka black ite e ali via bato bato ba kufi po na mboka o bato ba beta mi po na mboka o bato mosusu ti lelo ali désespéré ti to komi na ngonga oyo nanu ali lipa na tongo te a defina lipa moto ache fuati na makamba ko lia. Entre ta foi et foi, tu as un bon cancer. Foi, tu as un cancer. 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 Tu as nomination cancer. Bengel abimi. Tu as nomination cancer. Tu as un wana li toko résoudre problème te. Yango tolobaki tozoze la message ya Félix Tshisekedi biso to ali ko soutenir consultation na ye to ali ko soutenir pe
soda ya peuple congolais Jean-Marc Kabounda nenga lobike histoire ya FCC cash komi na nini le passé et komi na soukate komi le passé tozo betango na le passé oh yo Félix Tshisekedi ayé ayé po ke na bango ti na souka jusqu'à la gare nenge banki tsasa ba obaka donc to beta bango mokato bakwea lokwa to ko beta bango mokato mais tango bakobanda nomination bisope na Kinshasa to ko sa mince pona koyebisa Félix Tshisekedi tolingi batolokola ba constater mbengele te tolingi batolokola ba bati lukwe bote papa tolingi batote ba sumba na nganda ba bikende bizonga bato baka sans position ye na vinenga aliwana ali na agenda tellement fandi moko musuna kutanga kombone mikolo ekoya ye moto moko mazo omwe na 8 femmes ana 8 ménages afuta kabango bandako suko mikolo ali obe na chômage mazaka simple député national ti afandi wana zota la bi e nga ye moya nga kozonga yango tanda zokenga ka Félix Tshisekedi soka tete Tshisekedi abia tikana ya na changer maloba soki na komi ko permettre ngai na sa nini na kota moko ba uta ko kanga kuna na goma abeta mosha batu ebotu pona nyongwa batu $200 akimia ye na Kinshasa me yoka monoko akatango aka na kabila monoko a Yesu na Félix Tshisekedi ena monoko yango moni biso dozeni toboyi ba antivaler otozwe bisa Félix Tshisekedi abundi komba moko eza noble lita idepe saki lito ya li noble soki lelo toningi to associer na ba antivaler bato ba comprendre ka système kabila ko parrainer mafia baby ke soki ba koti bango pona bango ya le ba intérêt mabumu ya le intérêt peuple te de ko Tshisekedi ba ke 2023 moto akoza la cible ya population ekoza la ye ekoza constater mbengele te koza babati te donc c'est le moment face à nini afungula miso te election ekoza la election za te po ali kamonene poto koyoka kote kuna non election za te na ile pesa mama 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 biso to lingi Félix Tshisekedi abundeli ba valeur oki yango Félix azali te ke moto oyo akoza la contre ba valeur ba valeur et ali selo to bengi mobeko li konzo to bengi constitution kombo nango nini mandat liboso na mandat mibale Félix azali na chance que peuple ape sa deuxième mandat il s'agit organiser élection na 2023 mon amboka Serge Kindomba to kitena na masolo ya consultation to kota na makambo yo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilomboye kwa ko kamba mboka coalition na sala ba pot de banane partout awa to remarquer na ngamba présidence 9 mois impayé kalate ba uti ko résoudre problème à 7 mois 2 mois impayé et lecture nini ko sala par rapport ya lecture ali moto moko ali na ministère ya finance na ebité azana arrogance moko na ebité soki tata na ya ka millionnaire ou bien mama na ya ka millionnaire ba milio ya komi na ngo José Sele ali obembonga ba kongomani o ya kuya o ya yibi o kabila parrainer mafia na ye mais soka zo ba makambo te misolo na lolendo nyoso omo na biso ba to pamba ya ko salobe o ali volontaire kabila ok tete ngo ali kana entando ike sorti médiatique moko ni il fallait pas bima pa lo ba yango soka bia lo bia bonga mia bia Abin Ali ministre a perdu. Dans une galaxie, ça biso était Ali mobile à tembe. Position déjà au pays. Dans un pays, ça biso position était misolé kobi mate so gali misolo yo kingaka te kolobela ngai te. Alors tu n'as ni pas président. Mais entre-temps, a komane sikawano ya komi. Pour koma motambongo ndenga zo finga kabiso babola po de bigazo landa biso. Tango nazo babo abi voilà ce petit monsieur ici. Ce pauvre ici. Yo ya irrité ali amboka tenga ndenge na gabo suki na liemo moteke na ngana mwali foloto to na ngai na melima ina nga pompe na lali ya me bato musuba kokoka ngote mama webi moto auti dans les néants soki yemo kwa mikomi si na mitu ke pona maintenir champagne faut za kaka na fonction bato na bakrakaka me biso bato ya mwa moteke li foloto to loko na kweko banga te moto ali ko sa makambo na ali blocage ali José Sele yango moni tango général kabuya lobaki na ye akosa kitaba makamba solo moto ana ali na arrogance ali même moto ali kolinga kotinda mapinga na nyamu nyamu na botomboki konyo konyo ko bango na makamba tali misolo na bango na mainyoso oka kite na lolendo na ali kia lobio makamba tali li passeport abi deja la chaki mokoloto na ngai jeudi vendredi na tinde li bango mais tant que ministre des Affaires étrangères a songé à l'obinine,
il fallait pas bimisa ba banda côté gaba tu passeport mais moto a compliqué nani José Sele OK ango yebe na prochain remaniement ou bien na prochain gouvernement moto to ko tambole la suna Kinshasa to mona été eza José Sele ali du nombre to ali na bilongio to lingite to mona lokwa babate lokwa ba constater mbengele maintenant yé pas ali du nombre. Mon amour, Serge Kindomba, il n'y a pas de nombre. Il y a des choses qui sont à niveau international. Il y a des. Ça reste vraiment à vérifier que Ndeko Joseph Kabila a bien mis bongo dans l'investiture de Joe Biden. Est-ce que quelqu'un n'a pas été pratique à la Kuna? Parce que tout le monde voit même le déplacement comme il posait Kokoso, il y a des choses qui sont. Te Kabila soka kei ya kukendene ya libela ya like bakongomani bo banga te. Epi ye moko ndenga aliwana alikonsia, ndenga aliwana moteme aliko beta ye. Ayebi kakweko bima libanda Kongo te mama. Kabila soka bimi libanda Kongo bakangie Kabila ye esiko ya kendaka. Memu soka beli akukendena Kigali. Abengi ba metene ba uti na shini na mosusu wa utaka Dubai. Ba ye ba trete na Kigali ba sisi ba zongi ya zongi na Kongo. Ya anamboka mosusu ya kendakate. Aebi kakweko tambwa ni Etazini, ni na France, ni na Belgique, ni na Londres. Kabila kweko tambwa te. Aebi kesoka tambo likuna kei. Soka kiti lelo lobi bakangie. Bobangyo ya ye angwana. Epi aebi kesoka menkiko kende. Nenge binobo zo ubaka makambwana. Olebo tika ya kendango na nkuku binobo. Ngibo mekabo imisabiso keno akukende. Soki Kabila ke Etazini lelo. Yeba ke lobi biso to mobilize batutome ula na ekopora nchini. Dondega ke iwana kende libela. Pepe kukitaka esute. O na ebi so ya angwana. Popasho tu alina angwana mboka. Epi ya mokuwa ebi angwana ebi kesoka wabia mekakaka. Akoswa problema koninga kosa ngo mempa nenga yokyo nozo ba makamba na sa mudema zo ba bite na ko kosa ngo te posu na mekya ngo za lokwa ngamu ko na miluke lili kampu mwambo kwa Serge Kindomba ba na kadra ya konunga nunga bande ko msusu ba remarquer ba ipolitique ba remarquer dépassement ya 300% na niveau budgétaire ba le but que na présidence na niveau budgétaire dépassement ne wuti wa possible en temps peuple les a pauvres même pas 100% mais 300% mendeko mama ba ya nola kibino et ba ya conseiller Marcelin Bilonda tango alobi makambo ya lobakete Kabila ali na 2500 mapinga au bakenge la kaye. Ye na mwasi na ye bazwa kamisolo salega Kabila. Bali na secrétariat général o Kabila ali na yango. Bali kozwa misolo tongo midi pokwa ndongo ali komona ye wana bi misolo na ye boyebi yango donc olobi ete présidence actuelle ya Félix ba bali ko futa matin. Mais si na niveau présidence, yé moko chef de l'État. Yé moko chef de l'État, li na problème na no misolo. Yé misolo pendant 9 mois, chef de l'État zo fouta maté, ba foutié 7 mois. Na yé bisio te, maman. Moto akanisi Congo za loko héritage tata mbango atike la gaye José Sele. Yé moto ali à la base. Mais nan azo gouverne. Oua, zo mona ba petit messie na eti, nan zo wabwa zo finganga na ndako na ngaye. Voilà moi ce pauvre essai. Non, président, toi, l'île est loco, tu bengi séparation à pouvoir. Faut que ça va congomani bien. Félix, c'est ce que Ali président, Ali dictateur, était le roi à Kabila, ou à Roko Banda, quoi imposer ministre à finance. Ali cause la salaire, le roi à Congolais, nous sommes n'est pas foutu à Kaye. Ce qui bango kuna na finance, ba sali nko. Babi ke misolo ali te. Ba kosani. Yo kita buka ki lokuta biko fonctionner mokota ko magasu na misolone azwa ka misote ba fonctionner ba bimi ba bite biso misona biso do suite to komiti le 15 yo lobike tozwa ka misola avant les 5 nenge ni tozo zwa ngote ali moto lokuta José Sele ye moto ali à la base ya makambo wana etali déplacement budgétaire ya makambo wana bango na bato na bango na kolono akuna na kingakati chaque jour kingakati ya mbaka bato. Bape sa obe batu champagne. Ese Kabila kwe kwe sabiso misola ute kwe sa ba depite dernema tango saki genyo na kinga kata ba depite na ye. Tango ape saki bango $5,000 ka karbira. Azwa misola anga. Azwa gangwa api. Se sa ba misolo bango bako ma kwe sa José Sele ma instruction. Lukande eni yoko sisifia ango kuna. Po Kabila natir na ye bato ba yebe ba ebike Kabila kabakate. Ya kabaka soka peso fonksua kangi miso. Iba na yo pumona ni na ombo ngamboka akukangamiswa za mpe na bakilitu mwako mpe Rwande. Soko kumbronde ke ba Rwande baka bakate ya misolo.
wanda kwe ko melisa yo akwe ko peso biloko akolia mazwa misolo ba uti nango na libenga na ye apesa yo apesa ka wanda apesa ka te ndenge moko pe na kabilo ko comprendre ete akwe ko peso akolia ya komela me misolo ke kabila apesa moto bo kabila kabaka yangote abande ko kabila batu ba fonction tango akina bokonzi tango alongwe mbala liboso moto ebisa ngango député national moko ya lingomba politique FCC na tuna kiye moko mosusu na bina honorable ndenge ni tango ko ekuna bangu bato pe bakakuna oh peuple atinda bakakuna me babisa kabiso tendeko ngai atali bumu yana ngo koto me monoko nanga yana ngamba changement ayebisa nga lobi pona ngamba changement information solo bi ah na kamwe moto akabakate combien de fois bengi sa biso ba réunion na kinga 4 réunion moko tokenda kawa makila telemana kimbuta balobi balobi basisi baebisi kabila na lingala babi na yo president batu bazozo ata ba transport aseka banga ateme asimi njela bandiko kende balanda ebo ebisi makila bozo kasoni tena na statine oya mi vice premier ministre ebisa kimbuta yo gouverneur makambo bomoni angolobela bato yangwana bato tu bafane bandoza mbongo me moto na lobi na nga deputana na bombi kombo na lobi na kamwe ndeko kindomba ya pasi abi kabila pesi biso ba $5,000 à transport bala liboso ke réunion sa mina kinga kati na suka na ngoba bio autorité morale a pesi bino ba enveloppe ya transport abi na ngoba biseke le kame ali ngana bisete le kamate ya libo banga zo mo lokwa bani ke ba botola e majorité na e bouclier na ye yango akomi ko linga séduire bino oka kite na réunion se skizaki ebisi banga lobi na zwa katante ya kokutana na bino ya kosolo na bino mais cette fois-ci na kosala nini na kobanda kosala effort ya kokutana na bino tongo midi pokwa do yango ana ona kokolo bana bakongomani na mokusete bae ba maimanso ba kwe kosala le loyo kabila komi deja coincé kabila bokonjeza esu na maboko na ete ba député bango moko balobi te toali ba député ya kinga kati te toali ba député ya peuple toko se rendre compte et pas population ba bi décision nyonso o ndeko tshisekedi akozwa ba ebake bali na simane mais soka ali na motoma ngongi ndenge bozolo bakalinga kenda bima libanda mboka abima no totala ye mwana mboka Serge Kindomba tokomi kokoma na suka ya masolo na biso ya solo penza masu elingi konana kaka ndenge tolobaka motuna ya suka tongi penza osala analyse critique par rapport ya consultation na sijango tomona ki chef de l'état a consulté ki batu ya tendance nyonso confondu o ebetsa ki pe batu mususu mabaku et ake ko consulter banganga ya nzambe tomona ki présence ya Denis Lesi tomoni présence ya évêque Pascal Mukuna kasi bilongi na bango ebeti si batu mabaku analyse critique na mukuso ko ikosala Yali démocratie attaque on a partagé à point de vue de na ba antivaleur otangi kombo na bango mibale te bali ba modèle te pona ngai Denis Lesa ko za modèle te Mukuna za modèle te pona ngai d'abord c'est un pornographe Denis Lesa so ko jui mayo nyo so to sa kana vi na ye tango zo mo pasteur aliki na tando ike ko bisa ba kongole ke alobi ke na Congo ali na pasteur moko tali donc ce gazali envoyé à Satana ali moto Satana tindi pona koluka ko bebisa ba foi ba chrétien oki yango donc na kati na ye ki bo Jésus ali te o Denis Lesa saka ba benga yango misu makasi ndokite na bana Kinshasa ti ayaka yo pese casquette wana ki pasteur donc pona nga ye na moku na bazaba antivalé donc suba yambi bango bazana loko te ba koko memela président asika ndenge balia ki na kabila donc yangwana kasitango na ebishote mama tobisho nini tobige bato mosuba kendeke bande ko Felix Tshisekedi bato tu bake kuna bali bato mala monte bato mabumu pe bakende kuna tale bele ndakisa ba Denis Lesa na bamuku na bato tangi bakombo na bango bato mabumu bato ndenge aliwana soka afande atale obie ngabanda bali ki Kinshasa mingi na kosana nini nalia ki na kabila mabonza pe kota kasu mingi te bandimine ba bandeko zo na kaloka kabeli olopangu lelo ba semakasu te ba comprendre esengeli pe ngape na beta shita sima na koma pe moto afachi beton ne batoto zo boya bo opportuniste bango wana ba bundite lelo ba ye pona kosa nini kolia
ndeko Félix seke dipata kabango na songa liso ebike ba o lelo soki na alité o pa ko ya ba kosa nini ba ko changer kaka ba ko landa ka e bango basaka bango politique ambisa zo lande sike sika ma ezo sa nini ezo chola. Merci mon amboka Serge Kindomba liloba ya boka bwani o pesa rapé numéro de téléphone numéro nanga na pesa ka yango pona bato balinga kanga na ba linga kanga te bao ba ko finga nga na bao ba finga kanga ite to pesa ka bango numéro ezali plus 243 89 42 860 32 plus 243 89 42 860 32 numéro nanga yango wana WhatsApp yango wana numéro ya ndeko Serge Kindomba oyo na ko koloba na kongomani nyonso lelo yo ba kongole nyonso bande ko failu bande ko bemba bande ko katumbi esengeli to sangana to pesa ndeko Félix Tshisekedi maboko pona kosa nini koluka ko fragiliser Kabila me na kati na biso Kabila comprendre ete na bitumba o azali ko bundana Félix Tshisekedi akolonga te esengeli na ya sa nini yango moni akomi ko debosher na kati opposition otunenga motuna wana te me na ki passe komona lisanga bonganga bimi na etandoike pona kosa sortie médiatique ya koebisa biso ete Félix Tshisekedi a respecté ka ba corte. Na kati ya ba koro ya tangi ya lobi ya Genève, Félix a respecté te. A lobi ya koro na INC, Félix a respecté ka te. A ke plus loin, a lobi yo, Félix Tshisekedi a respecté ka pe akor ya GLM te. Est-ce que wane zali ba propos to kwe koyo kango na kati opposant? Opposition kwe ko loba ba propos modèle wana. Et n'y a pas de Kabila bandi déjà de bossage. Nenga saka biso na dialogue à Senko. Azwa riche à l'inette fume pauvre en politique. Ve Chibas, Chibala, Nzenzen. Azwi a commissé premier ministre. A bandi ango déjà na ba discours à balisanga bonganga. Et puis kwe psa ba kongomani. Ba tulko a balisanga ba li ba modèle ite souba kwe koloba. Oki ango, oye bin lo nenga. La ki a ote koza la ministre de Tawa ya Kabila. Azwi misolo ya kwe kozoa. Soka tunga kubia tunga kite. Eske ba kongomani ba tubatinda gaza na vie à 4 femmes ou 5 femmes. Tien. Et ali ba chazo ye moko a luka ki mama. Na politique boye la kabiso makamba vie privée te. Soko lingo sa politique ya. Ose sou na vie privée te. Tango ndimyo kamba bato. Vie privée nanga. Soki nga iki ndomba. Na li na 50 basi. Bato bako sa nini. Bako kritike nga. Babie moto bala 50 femmes. Men soki ke. Moto alande linga ko ko comprendre ah moto abalaka a divorce po anita mso a divorce ka mosa boyeke po akina misolote ou bien mosa ke infidèle te na touche ba po na te mena biso bo solo mosa boinga ta musu ponga na na misolote manu ekwela ki vital ka mege nge ko elinga te na vi ya kozwa misolo ya mboka moloka ya koko ki manga ipe ta musu na koko ko futa le su nda kote raison yango ne sai nini mama sai nini akangi bisaka bimia ke ya chepoa ou bien mama lembi via moteke na li folo toto abite tete en tout cas ngana komi ko nyongwa ma nga mesana na ngana via misune na kosani akukende do ba sazo ya ali na ngo soki lelo yo do na go bisaka ba kongole nyoso bwe ba ke lisanga bonganga komi ko lia mbongo wa Kabila mayo akomi ko loba na television yali makambo minaku nemi na ba sadak ba koma ko bisaka ye bakomi kotinda ye aya na makambo model one and talks don na obi ango na kosansaze na lisanga bonganga ti na suka na zo bisa bakulutu na biso babenga kabiso po ali moko bakulutu nga na ebi na banda ko kende te pa na ena lemba mais quand il s'agit makambo ya kote ya kosho ko bwa kisanga te olingo chrétien ye po babenga yo peso na lobi yoka lisanga akobwa kisanga likamonini tango kuluta jui ministère biso to aka contre yango biso tigala kana ba Félix Tshisekedi na opposition akei na makambone Kabila sali wa kweko sala mais lelo makambo nga na ali koloba et ali pona moni na makambo ya komi koloba na lobi na ena na lobi ke Félix a respecta ka ba corte accord mo côté ali likolo peuple congolais nyoso Félix a ko sala accord wana ali congolais sa nini tolia moteke congolais sa nini ali ya congolais mais la mai congolais makambo nyoso deza la nini ya malamu
Donc yango na ebisi Félix Tshisekedi. Soki ba signa ka accord na Kabila ndenge lisanga so ebisa biso kuna na kuku ya makambo tali bango. Accord biso tozo zela ye ezali ya le peuple d'abord. Yango d'accord amalonga. Merci beaucoup mon amboka. Totondio botoni. Kaipe na tondio botoni. Merci na ba ndeko ebele na ba boné na biso nyonso Congo live oyo mesana na émission na bino déjà to lobela mboka. Bino ba yena no bo s'abonner to bonde bino na bolingo nyonso bo s'abonner massivement. To pesi merci na mon amboka Joël Boudana na ngambo ya bilili et bon. La coordination, Tomoni, notre boss Ndeko Ben, le silencieux que j'aime bien l'appeler. Merci Nabandeko et Bozo Benga déjà pour notre mission Ezokota. Nous recevons chaleureusement vos conseils, vos suggestions et puis vos appels. Merci Nabino Mingi, Bino Pebao et Bokomaki, Bino Pebao et Bofélicité, Bao et Bopé Bokritiqué. Merci parce que ma critique n'est celle à Rakioto Bongisa Moussala. Merci à grande équipe, il y a Congo Live Télévision. Merci Nandeko Yann. Depuis France, merci Nandeko Eugène Nangoma depuis Canada, merci na Dadi Tisha et à tout le monde qui nous suit. Et Tokutani Mbalasima au prochain numéro. Au revoir.